makambu yango ikasa njina Gabriel Mokia et bandi Félix Kokana te kokoma mukonzi yambo yamboka. D'ailleurs pour votre information, mbala liboso banda Congo ezala Congo, tozala na première da siko place hotel au Kamwe. Otiningo lobi me passé gili. Bongo ba baleka basalaki bana. Azalaki mwasi ya mukonzi mboka se. Merci Fachi, député honorable Safou, déshonorable Safou, azana kata commission de défense et sécurité. Oza dirigé na honorable Jeannette Ka. Donc le col azana Jeannette Kabila seka yebi ba copie ya kozamindu. Et comme ya Félix na maman Denise na kati nini. Bon, ce qui ngoika sanje a gagné ka procès oyo. To ngai to lo ba tribali. Yango na zo bisa pêche na sima mende ba benga pe Daniel ça. Rien que na malobo ya bimi se fo ba longola ba immunité parlement. A exprès ba to ba zo mindu ki wa. Awa, merci beaucoup. Na tikeli sikoyo pasta. Ah, ce que vous s'appelez pour manifester. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Fachi au pouvoir viva! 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 Tshisekedi super-héros national, Félix président de la République, le peuple d'abord, Fachi Béton. Bonjour à tout le monde. Bonjour. Yo moko tant que parlementaire debout, mi betela maboko. Si on a voyé pourquoi on mi beteli maboko? Pour parlement debout, yango mutesimbi ide la mouka a kanisi lobino pona koma makasi ngapena créer parlement de wapi bango lelo na to ide pas viva peuple congolais merci ngana opesa yo merci puisque mutazo longa bitumba oyo ezayo pour ozo veiller na pouvoir ya notre frère. Sorcellerie bantou ezalaka nini? Mutu soka tombwami na famille bawo bakombataka eka bawo ya libota. Mais avantage ya IDPS azo batela oyo ya ye. De force ya IDPS yango wana. Na ye na tongo na compléter kaka l'union fait la force na musala oyo baninga bawo sala chaque tongo. Biso pe to sala ngo ba côté mususu. Nyo c'est ça pour na épanouissement ya parti na développement ya mboka na lobaka na bino na tongo wa baninga balobaka ngo ti sikoyo facha simila nous programme na yete oyo nyonso azo sala programme laissé par son père l'état de droit la justice na lobaki l'enfant fera mieux que son père et loko tata sali yango na malamu to na mabe moi na yaka kosala ngo kaka na malamu to na mabe ko le tata sans formal IDPS viva to bandi pouvoir oyo na matata batu bazoya na ba tension mais au fur et à mesure maina mafute bandi koka bwana oyaka na tongo awa Kabila nommé Fachi. Mais Kabila boya ko signé Fachi comme premier ministre na Rasop. A évité, président de la République a évité premier ministre. Alors biboye langa 3. Mais combien plus forte raison lelo primature yo Kabila pimela ka Fachi aya ko pesa lelo Fachi présidence. Il dépasse si FIFA. Peuple congolais comme la n'importe quoi te. États-Unis a gagné guerre à Irak à cause des médias. Koyoka kanyo sauté. To gagner pouvoir yo na urne. Maintenant c'est pas ça la bêtise na yena bananga. Ayeba iketoza na pouvoir semi-présidentiel. Kabila parle ginango. L'avantage à Kabila, Kabila avait la totalité du pays. Gouvernement, parlement, sénat, nyon son maboko na ye. Or, Fachi, a la totalité te. Yango zomo na makamsi yo mona Fachi au kwa yuma. Or, a so respecté constitution. Pour yebi ke, na zo pouvoir, mais na za majoritaire na parlement te. Si quand il fallait Fachi a utiliser politique, oh yazo sala. Donc, pour déstabiliser les mafieux, il faut qu'on ait la carte réseau ya mafia. Or, Bakabili Bayeba Kike,
président nyonso akokota aumela te toboma ye yaya na oyebi so toomene match oyo maintenant toganye te soki tobateli score oyo tina 90 minutes à bout il dépasse FIFA. Pourquoi nalobi eloko oyo badésarmage GLM yo tiaka temba ouais tokeno na tongo tokoleka te badésarme bamissilie na kingakati yo zotuna wapi me tikali siko baobisie bato ya baobi wana papa bango nde bato bazobi balongoli plus de 600 militaires yo yebi kaka yo zolinga batinda ngo ekoma lokola documentaire bota oh muto azodirige mboka ana ye muto moko ya discrétion azobeta lokola azobeta ngana lingaki yo benga ye marionnette soki tunda akase nde vendredi akota réunion à conseil de mi il dépasse FIFA wana place ngana lingaki na ndima yo mais lokola nga na vivre na kata ba réalité na zoyebisa yo ke yaya mambu maso fachi be il dépasse FIFA tozokende na bango kaka boye prophétie suka prophétie kokokisama papa si na loba tika bakabili bake bakozala blo pe bakodémissionner yango wana tobandi okele nango lelo yo lali olamuki na lobaki yango awa député moko leki alobi kabila kabelo mwasi na ye mais justice akosede te armée akosede te lelo esimbami to esimbami te mais yo zondima kaka te nayoki président Chine alobi likamba katanga awa mais nani aloba na biso ke Moïse Katumbi akatange te biso FCC te il dépasse FIFA mais nani aloba na biso ke Kabila aza muluba ya sangaluba kasamba to kasamba te mais lelo tozokamwa Kabila komi kata lelo tozokamwa epa na bango réconciliation ya bakata mais siko po Katumbi azonga est-ce que katange mtazongisi ye citoyen Congo il dépasse FIFA nyonso wana bato bazondima te yaya na oyebisa yo ancien ministre ya finance nga na otanga su bakomba bato te mpo naza na bango binemi akimi ndako na biso place aolala azolala epa basa na koti na information na sui ti jeudi fois kende soki akei kombo na ye maka il dépasse FIFA lelo na ye naloba kaka eloko moko etamboli lobi na bavideo moto nyonso amoni yango ndeko na nga aza ya kopanza na ye namoni leki aza naloba kaka eloko etamboli lobi na video ya mwana ngoi kasa est-ce que otali totalité oyoki to oyoki te yaya makambu ya ngoi kasa Ngina Gabriel Mokia ebandi Félix kokana te kokoma mokonzi ya mboka abetana na batunage bon ekomi ya Félix na mama Denise na kati nini bon soki ngoi kasa aganyaka procès oyo to ngai toloba tribali mais Mokia alaki na raison a gagné procès na ye mwana mwasi wana pona nini atikeli mama maloba te mama aloba il faut comprendre que akoma pe kolia biloko ya ma yango azo esika ya ma est-ce que ngana lobi mabe soko moni mwana muke misu makasi yebaka ndo soko moni mwana mwasi azobeta tolo na tata yebaka liaka biloko ya ma yango moyen abanga bamama ya baninga eza te ya nanga Félix ase kwa lobaki mwana oyo asafinga tata na ye bongo tata muninga akobanga moto oyo aliaka biloko mama na ye akobanga mama muninga yango omoni abeti tolo alobi ye pa kokoma première da mpo na kitoko na ye ya nzo or na minute oyo ata soki bapesi ngai ye na kobo na okende zonanga mwasi na Côte d'Ivoire bapesa nga amwe ya bagou oyo asalaka na ye na ma famille mais ye na kozwa ye te mpo nalingaki nayebisa ye bakomaka première dame mpo na beauté te. D'ailleurs pour votre information mbala liboso banda Congo ezala Congo tozala na première dame siko place otelemi okamwe otini ngolobi me passé gili bongo bao baleka basalaki bana azalaki mwasi ya mokonzi mboka se
siko tokomi na première dame nayebi ko sotuninga motuna na yoki yo mais yoka réponse tokomi na première dame po mbala liboso Congo ekota na commission ya ba première dame da bon ngana moni na ke président Gilles tokutani lobby IDPS viva mbala ya liboso tokota na commission ya ba première dame yango mais okamwe mutu alobi ke ngai pe na kokoma première dame na tuniye na impolitesse wana na insolence wana na niveau ya malédiction ya famille okokome la première dame na Congo oyo Martin Fayulu mukonzi yambo c'est que faut babala na ya Martin Fayulu il dépasse viva lelo yo tangu yo zokende plus loin au simba première dame ngape na tuniye nani atindi nana zana simana et puis nana zotuna mama Denise ozobangisa batu pona nini po tolala tolamuka balobi osarwa tolala tolamuka babe akeko zabana bitika Rwanda ye na bango na Congo tolala tolamuka toyoka akeko za 6 millions na banque tolala tolamuki yo akangisi mutu moko na makala po asengi mbongo mutango abo mais finalement azobangisa batu pona nini bamba wana bitankwira IDPS vive mobala nani président Gilles IDPS viva lelo toningaki totuna ye procès ya Ngoïka Sanjina Gabriel Mokia vient na Équateur ana embunza monga likombi akoti na kati ya makambo wana ndenge nini lupangu na ye état de droit obo lukaka yango oyo mais ye mona mwasi na zoloba nana bosani likamba diama ya tata bato tata na yazwa tata bato akufa oya yebi yango te nani na kati ya mama Denise nini Maman Denise n'a rien à voir avec moi, ça mon konzamboka oyo azalaki. D'ailleurs, bazape baningate, yazaleki maman Denise azamuko. Tangu bango ba osala awa maman Denise na mbali ne ba osala musana bango na poto. Bon yo oya koloba na video alakisa ye ni. Yango moni babiloko nyonso wana. Première dame mboka na biso azo calculer ne bangote. Ndenga lali ala muki sikoyo, mutu na yeza bana bitike. Ndenga lala la muki mutu na yeza ba mama o ba ne lokote. Ndenga lala la muki mutu na yeza abeta ba porte ba pesa ta ba bourse bana ba banda kolonga ba kende kotanga kana po yango tolobaki mama Denise aza corbière te azambi banda ye na bukonza sa kundi artiste banda ye na bukonzi bosibo moni na matanga banda mutake boloko na kuna na présidence mutakufi bokotuna ngulu Bamba! IDPS viva! Mais le quoi na ole lango betango na yoka réponse. IDPS viva! Yango na lingaki na yebisa mwana wana. C'est le moment abanda koluka délivrance. Mutuna ye eza sous na niveau SNPPT. Nangaki na mituna. Est-ce que azoluka mama Denise asunga ye ake na hôpital po to moni pe ba fantiro e pa mwananse mola senga aide asali pagai na ma campagne soka sala kana problème ya mu. Na yebite soki mona ngoika sanjipasa na problème ya mu. Or ye problème ne sa banerete. Problème o yaza nango e pa na biso ba mongo. Il faut ba luka bato azebo la basalisa. Balongola yebo tutu na nzo. Po alie biloko ya mama. Alie biloko ya mama. Yango na zoebisa peuple congolais. Kotika te muta sakana na fachi. Ko cede te muta sakana na première dame. Baza baboti na biso. Bami kotisi na kata mboka oyo po basunga peuple. Et non po bami sungela. Mais to vanda na kata mboka oyo.
tout le monde a un couple présidentiel bakanga nyonso lelo ba na mbongo koleka peuple lelo ba na bozwi ya danger mais totikala komona pe loko moko te basala yango na ngai nayebisa mwana mwasi wana Bitankwira azali aya na ye kozwa Bitankwira mpo na bote nga namoni ye te na ngai mpe nayebisa ye balingaka mwasi mpo na bote te neti ngai boye nasi nazwa na nga amwa ya bagou nazwi na nga amwa ya bagou ye nde naza wana ata ye na femme de nuit nga nakokanga na nga po nakoyebisa ye kokota yo te malamu nazwa femme de nuit mususu eyokani mpona nini mpo biloko wana tata salia ya siko malédiction wana yango ebandi kotinda ye amanke bamikro denise wana mpe eloko nini moninga na idepesi viva lokolo so manka mama na yo na ndaku olingo banda komanke bamama musu yango biso mpe tokotikela ye temps te yaya sepela na parlement debout tobandaka kozala boye président Gilles témoin bato baoleka kuna balobi tala bagayar ze mais kana ki parlement debout alliance ekoti na musa lobi na ntongo namoni mwasi ya président na basama azokende nga bi mama tobali yo na motoki na biso idepesi fifa lelo moyen moto aleka lisu kuna aloba te ke tala bagayar ze tobundi mpe tosimbi yango na mabo yango tolinga toyebisa ngoyika sanji amesana nayoki président Gilles alobi abengi yemei azoyamba ayokaka mwasi wana mundele alobi swati tente swati mi abenga shader alobi botika nga na va sikoyo nakosala ni état de droit bolukaka ya obemi nakwasa prophétisaka alobaka soki to perdre pouvoir boyebaka régime na biso ezokende na dispari yaya yango te idepesi fifa kokamwa na yo te soki omoni moto ayi ye nse alati echarpe ya pepere de moni yango te eza kaka mwana alongwaki na lupango ya tata ake kofute ere nyonso aza na makoki ya kozonga na lupango ya tata na ba idepesi fifa yaya tokotika te yango na ngai nayebisa mwana ngoyika sanji ye aza na temps ya délivrance lisusu te yaluka bamongo bakotisa ye ezebola alata ngola na nzoto na ngonga na makolo mpo botutu na ye levitika boya yango alia biloko ya mama yango bandi kokomisa ye koleka impolitesse azala na serie asimba mutu nyonso te soki asimbi biso mpe tokosimba ye tala peuple congolais tobundi na pouvoir oyo tofingami na pouvoir oyo faci marionnette tocholami nango faci zoba bongo lelo tosimbi commande merci na ya Lambert Mende Ombala epongala je ona otetelake mafu abimisi to abimisi te vérité bimaka te sikoyo tozoyebisa ya Lambert Mende soki eza mongongo na yo te c'est que mutu wana oyo imité il faut topesa ye prix Nobel ya bavoi po imité o chito bon soki eza ye moko Mende Ombalanga c'est que alinga bimisa FCC na miso ya ba ayebisa communauté internationale ke cour wana biso bato bandaki kosimba ya bon soki pesa bongo Mende alinga yebisa peuple congolais nini yango moni nazoyebisa PGR a interpellé la mère mais na 5 juges wana na cour babenga ba et soki wana te ba interpellé pe député moko mikolo na baptisé na kombo ya merci fa kombo na ezalaki Daniel banda le lobo ba ke kombo ne komi merci fa merci Fachi pourquoi puisque asukwami na une année et demie ya pouvoir ya fa koleka même biso bana ide est-ce que makam na olo banga na koseli mutu makam na sali outrage bomoni photo na réseaux sociaux to bomoni te bakaboli te avant Fachi na panda fa oyo eleki kitoko eza wapi panda fa akomi pe na batin na nzo akomi pe na vie claire na mi c'est que Fachi kito président Gilles yeyo Daniel Safu balongola ye asenga parlement debout na biso ya bandali mais merci lelo soki aza député mpo na Fachi bon lelo siko ntango alobi ke
ceux qui ont dissoudre le Parlement, bisope tokolongola yo. Fachi a kopanza Parlement na kata Constitution. Il y a lobby, bakosimba mindu, mais il faut bien comprendre, dis-moi qui tu fréquentes, moi je te dirais qui tu. Le lot, merci Fachi, député honorable Safou, déshonorable Safou, azan na kata commission de défense et sécurité. Oza dirigé na honorable Jeannette Ka. Donc le col azan na Jeannette Kabila Seka yebi, ba copie ya kozwa mindu. Yango na zobi sa péché na sima mende babenga pe Daniel ça rien que na malobo ya bimi se faut ba longola ye ba immunité parlement a exprès ba to ba soka mindu ki wa po soka za député pour na peuple ko po peuple congolais ba lingi parlement na te ya zo tinga malango pour na ni boye ba ke la muke sa continuité ya FC yango te peuple congolais naningaki na yebisa yo to batela Fachi c'est notre sang Fachi c'est notre frère Fachi a se retrouver na biso be to mona frère na biso sikoyo yo mwana ngoikasa zongisa diamant ya tata ya bato pa ya banana et puis yo mwana na ye nazobenda yo mato et puis nazoyebisa même avocat ya couple présidentiel ba traduire ye na justice te ba simba yete aza na niveau te ezolakisa ndenge akoli na ndako ya tata na mama mbili abela ye manzembo moko aloba ya motuya ozolingana swana na yo po yeba ozolingana bundisa yo po yeba donc azolinga mama Denise aloba na ye po ye pe batya ye ka or aza ta na niveau te aza eloko te eloko kaka biso toyebi aza na selakeli mabe po alia biloko ya ma peuple congolais to se mobiliser que le Dieu du ciel abatte la pouvoir kozala distraité oyoki information mokonzi azali awa komisa yango ya komatisa yango na baki de droit oyoki likambo yango boyoki mikolo na potel na ba journaliste boyoka to boyoka ite na chaki ka bango na tout droit yo za journaliste to peki soko critiquer te mais makambo lo basala na preuve yo lobi ke ba conseiller bazo za $25,000 quel est ce journaliste comme na présidence a vérifié qui exacté mais aujourd'hui les informations en allant encore plus loin président qui fait un mariage il y a mutu basalaka na ye na musala yo na réseaux sociaux lobby biso to okufa na nzala ye wana ke feti c'est que mituna biso pe komi na makambo peuple congolais soutenons Fachi aimons le Congo to kabwana te boya tribalisme mukongo muyaka muluba azande kona na yo IDP c'est ça partie de masse IDP c'est à partir ba luba te to simba na loboko la justice élève une nation, ce n'est pas la démocratie. Pour soutenir la justice, ce qui est la dictature, merci. Puisque dans la dictature, état de droit, comme on appelle la dictature. Yango na yaki, na yebisa yo, pe na répondre mon ngoikasa. Na yebisa ye, abanalan ko senga mama na yepa. Biloko mame le kaki kito yango bebisa ye mu siko alinga bima na polité sorti na ba mama ya ba yaya tokotiki la bango tante tokotiki la bango ta te yango na yaki na yebisa ye akeba soka lekin tokolekela ye lisu soka lingi mama Denise achaye ka akota na kati ya ONG basunga ye parfois ko zo ape bourse et le bin ngata ndeko nanga cher kayembe et ça peut problème éducation ba déficit mental mwana balakisa te na tata na mama yango na fa koma na niveau wana azo kansa ba koma première dame pona beauté est-ce qu'il y a ça mona Flo est-ce qu'il y a ça mona Rebecca est-ce qu'il y a ça mona Jolicea est-ce qu'il y a ça mona ya Nicole ya mona ya Charlie au talibasio au kumisinza mais est-ce que bango nyonso fo ba koma la première dame yekuta ze le côté yata ba yeli ya ofelenga na kobo Dieu merci na sina pesi d'autres na Côte d'Ivoire et pas à moins ya bago vraiment samba batela yo namoni baninga baza ba osala musala kitoko mwana oyo réputation makasi na poto sango na bango esoko tambola partout siko avantage ya président Gilles Zanine tata mala
akangelaka mwana nzela donc soko lingi bimana nde avantage yango wana nde yango ozomona parlement oyo ezotonda mpe eza na sante kito vraiment nzambe na likolo apambolela ngai yo nzambe na lola abatela couple présidentiel nzambe na likolo apermettre ke lipamboli ya Congo yo zanga yango te oyo eshue te oyo rate yango te ata mali ekobima na mabanga yo pomela ya yango nde eloko omoni motoki na ntongo oyo monoko na emeli ata mai ya moto te me nayaki mpo naloba na ndeko wana na répondre ye azala na respect alinga te mama Denise acha ye kapo aye ayebana nga moko na kosan charge na ye tina su